encore une fois sur votre site internet, c'est la www.comloyimbo.tv de les boss partout, Tchassa, Kovodor et Bossa Solara, très Kitoko. Merci encore une fois pour leur prompter les boss. Merci à tous ceux qui nous soutiennent d'ici d'ailleurs, partout dans le monde. C'est là-bas, na Célestine, Maman Mokonzi, Minda, la fille des promesses, Nakatia, Brésil, le Raïs Azaro, partenaire officiel, Boni MC en tout cas. Merci de nous donner soutien, Ninga, Karande, tout ça, qui sont charmés fidèles internautes. Et on a un bel bino, le gros moulure de la presse. Autre bétané, vraiment, mon solo, il est par rapport à tout le bama qui entoure. Et on est dans le qui, dans le lopo, dès qu'on a Sarabino, Toluka, Kaka, information et Poto Sabino. Grosse moulure, déjà bonjour. Oui, bonjour, ça. Merci na site na biso Comloyimbo TV. Na moni boss na biso partout ça. Magazo solisa grosse moulure tende toyo kanaki nazolela kaka. Voilà. Grosse moulure, un message aux gens tout bazolanda et surtout tous appels à moi mars déjà un message dans la maman news bazolanda dans le monde entier. Merci beaucoup na maman news bazolanda partout le monde. C'est-à-dire que babi tous en mois de mars. Dans le mois de mars, c'est-à-dire que ça mingi mois na biso. Bon maman mingi zara na liputa te pona bi kezo na biso nso to yindisa na maputa. Mais ça rende plus mingi o zara mingi na kati na biso onde la saki bon maman parce que même 9 mois et a facilité na basi mususu pe bazolongola. Mais so moni na mois so ndima même 9 mois neti ba biso ponga za na filmer na bota nga. So moni na mois neti ba biso bendata ka grosse mulima ndima même mabota na e. Donc c'est que allez-y comprendre na za maman. Voilà. Merci beaucoup, grosse monnaie de la presse. En tout cas, merci. J'ai dit elle patron de Lucilao, Nazabona, grosse monnaie, tu reçois l'année vraiment. Grosse monnaie, ça fait moi combien de temps dans 4e salon internet? Ça fait maintenant 5 ans. D'accord, c'est 5 ans en janvier. Toujours dans Congo France. Toujours dans Congo France. Voilà. Confusion, ils ont partout. Est-ce que grosse monnaie, ils ont toujours dans Congo France, toi, ils ont sauté? Non, ils ont toujours dans Congo France. Dans le Congo France, ils ont nga bana ba so na bige na longwe pona longwa Congo France na ba boss na po c'est-à-dire que même maintenant na Congo France to kutana kana bilo abiente muna to sala na Congo France yebi ba sala ramazani to ze bela na to sala na Congo France c'est-à-dire que to rara na ba meilleur te to rappé na marambuzu bende sukisio be na motema po lobite no sala lisute na fandi na ngape motali ko zongi simobi ata so na longwa na kesika na nous sommes en sala, mais si na Monique, na komi capable, et on sala site na ngai. Na bina boss des aboye, na moni na koli na préféré sikoyo, na kende ko fouter l'ailleurs. Mais na calcula ngote po na zangi pe possibilité te o sala site. Donc na calcula na ngonde kate. Yango sala ngana fanga ngana Congo France parce que na ma vie privée na ngana na makambo privé na nga so to bito bando Hollanda ka nyonso ka makambo ka musala nyonso musala mbe na chance pe lelo ba site belé mais so fidèle 5 ans na internet so na ba internet na Congo France si lelo na Congo France c'est-à-dire que tokuta na mama mabe tokuta na pe na mama mala mais otala kaka olexaka ya mabe ota ya bien liboso yango lelo nde salanga na fanda 5 ans na kata Congo France donc c'est pas dit que na kuta na ka na bien na Congo France te na kuta na musu pende so question comme ça au fandi Beko, quand on est de Barasso, si tu sors le pont, tu sors parce que sali peut te rejoindre pe salaire te. Au sali peut ba vidéo mi qui est au zu pe salaire te. Mais au fond de au salaire na yo. Non longona qui a na tali ka bina viva dam su pe na salaire te na mangam na musu na ba fe na don. Na fa na kaka. Donc ya ngwana na tala plus mingi ba avantage que ba désavantage. Merci beaucoup, c'était la grosse moulée, c'est-à-dire bah éclaircissement par rapport aux Zolobama. Grosse moulée. Il y a d'autres personnes qui disent que grosse moulée trop brutale, grosse moulée trop maquillée, grosse moulée naïbité. Est-ce que ça bien à moi ça à la brutale pena? Et ça bien té na moi sur rose à la brutale, ba confondre. Quand est-ce que bien nga parce que na joue na deux personnages. Na joue na ki grosse moulée de la presse congolaise et puis na joue na ki Doris Kaimbe. Parce que bato mingi peut-être ba yebinga na ki grosse moulée ndé ba yebinga na brutale na ne or Muto yebinga na Doris Kaimbe, yebinga na fimoko doux, fimoko patiente, fimoko boye, ana motema moko boye incroyable. Problématique te. Non problème, donc problématique écoute te. Na problématique te naza dou na yebinde baso na ratene ni te mettons kanga dans na jour na deux personnages soka na simbi micro. Kamuna na caméra mbala moko expression na nga ya tout échangeaka automatiquement na comme mbala moko la seconde grosse moulure.
donc mais naza brutalité naza di les contrats kutu naza les contrats ya o ba okaniselanga. Merci beaucoup. Grosse moulure. Les lots on a raté mon internet. Ranking comment trop entre les journalistes et les journalistes. Tous ADP déjà. Est-ce que grosse moulure azalaka pena baranking mususu peza keno entre bino na bana basi. Ngape andi na nga sans fautiste kotana na nga ranking na mutena na pa na muteme nga sikonde so luki kande tumbana nga ifo po pika pende. Na ngapa ona ngape na so pinza o bata robinyo so teo binyo so sele niti nga firo tsana bo ngapa na to ayo tiaboy do libela donc ngapa na ba journaliste tout ezala ba concert na nga ba confort na nga problème te rien qui a na ndeko na nga mo sabetanga libakunde na loba plus jamais na solliciter na kufa pour ce monde toza pe déjà na mois de mars quand on est dans le bas s'il faut bobongisa bobongisa na bino pe te ngande na ko bongisa te wana benza ko abosa na lala no tikala ko bosa na teti yesoya so ki benza ko zala lisumu na nga lifelo na préférer na kota ngo meete au juste bato ba mitu na kailo nini gloire leng na gos mini ba welela ezara mobile ou pas pour parce que ba rimer aux autres qui les gos mini poto mona pe na ba différent mission ma msupe lo bama ki wana nga penza na zana nga mengi muta vérité muto ayebi nga ba gos mini penza ka moi passe pour kosa siko so 100 na lo ba na 90% vérité 5 ou 10 na ro kosa mais nga na la fille toela na biso penza pe loka grave te nga so na linga nde mutu na lo na linga ka personnage na nga na dignité na nga na valeur wana so ka mutu asali re de considérer nga na bosa na yemba mon avis na ato da ya na nga to bota manu mama papa mo donc ndeko na nga moi si to zaka bien to solaka elo roté sans problème sans rancune sans microbe je me suis mon artiste ayebi je me suis na Jean-Marie Lukulasi et ya Demba 40 ans de pouvoir na grosse to bimi ana to keto ko tambola so kande za mo tourisme to tamboli to le to meli zo on to ina na même ligne to le to meli to ke vite to longo to si to ke GB to longo to sisi aya yo tika to kain ba photo na zo tsa na profit nga bien ngape na zo tsa na profit to tsa ni na ba profit puis via petit dai. Est-ce que vous savez, n'habitez ce qui va tout ninga musuba contola ba WhatsApp ba ninga menga désolé da moi passe pour na faire profil ya WhatsApp pa muninga. Au moins peut-être na obenga ye ne na moni profil intel bimi. Mona mona ka abenginga alo grosse boninga le bibio na za besoin numéro ya Jean-Marie Lukulasi mwana male kina biso. Po abimisa pe Joël male kina biso mais après Joël awanga naka. Siko comme ce grosse molé. Mwana maleki na biso ya Jean-Marie Luko tant Jean-Marie Lukulasi mwana maleki na biso soko kopesa nga numéro nga bité numéro na ye wa pesa nga ntukeza privé za ki numéro mona buto sa publicité meza numéro privé ya RTL wana benda pesa bureau te garde te ye moko ya mbaka bi gos na pesa numéro nga privé do nyo so be ngata na tia ngo ata na lali na kanga ngo te na muto ambetu na ya mbaka ngo opesa ngo mutu te soki mutu asengi yo kopesa ete nga bipe OK Esko ko sala pe o pesa nga le bitin fona tula nanu ye loka yo le bosa mona mama leki na biango na tula nanu na benga tonge na mari concert na mo intel a lobby ana besoin ni mona na pesa ya oza mona mama leki na bina ye biete na be mona mama leki ne te so nga na mona mama leki ne abenga mama leki ka sa pesa numéro po nga na ye biete na ye bi fiki famille ya lobby nga na etozate OK ye peut on rappeler nga c'est un temps je me rappelle moi na pesa zate pour azo reconnaître ote na ebité aza moto na ete soki akanisi ndenene ça langage kaye et koleka longa pour 3 jours 4 jours yo ça la vie na biso pe vie Gauthier mascotte na pesa ba mbote place aza moi na Londres solo na mboka ba mami milinze mamote matus pepeli ya mbetolo na mboka ba fondation Believe Muka kuna abenga lobino grosse nani vie na nga vie Gauthier mascotte abenga non grosse na tindelio moi quelque chose no ya moi carburant mais na boyi ko tango na de kombo na profiter na tsaka et pas concert na poye pe fa na tindela ki na tsa kombo tangi wana na tseka rambo na bilom baleka na kombo moko comme ça ye a peso ngape na bio ke problème te et si na bengi pe masaka ndeza la ya boni via lobby oui atindi bo na boyo na zo kendo zwa na bengo na peso OK tilelo abenga ngate apesa ngapete je me souviens dans la vie to kota boy na voiture na diplomate on a poto bima bandal wana zana bandal avana koma na GB to bima boy na bandal to bima boy esko ko sala
nakutani na diplomate ba teleme ozela taxi tango ozela taxi na ngapi na parquer voiture na kititi na ye na lobi ndeni no bengo na komo benga oyamba ngai sute mambo ngeza combien boy aya ya mambo to tsaba ba carburant za nonka ezali ba $80 ba 70 so ba 80 so 100 boy do mambo ka tsana so ka ba carburant na ba credit card kandi ezala na ngoka angapi na bengo oyamba ngate fomo saboter muninga na benga ça fait pendant 3 jours ou 4 jours Dieu me t'en parler ayamba ngate et puis benga ngate na combien de messages à répondre à ngate et on ça ce par coïncidence après 5 jours après une semaine on kutane ce qu'on a diplôme ngabi le quoi yamba ngate to kutani na kitaka pesa nga elo na ngato silana na kitipe wana pesa nga ebiki aotala ngenzai ngate na benga epenza aotala ngenzai ebingate na wina bengi na komona ye aotala nga penza nzai ebingate natalika na bi oba mwa miketo saba carburant et sopa kana c'est OK merci donc saboter nga pona mbongo carburant na crédit zone ngoli yango tant suna moni o krake ngoto sutukela ngo zongo lengo meko botsa na te o kwa o luki obebisa relation ki famille kola mbongo o ko lio meli posila zongo lia esili banda ona pe na solisa ke ete so sera ete na tanga pe comme on était dans na kalikila ga epete dans na fanda ti lelo do so muta lobi kutunda solisa ye no ebise manam kuna ko tali ni felo ke na solisa Kosmoli merci beaucoup de ba comprendre que yonaye so bosola tête c'est le po amela yombo mo batindela bino mbale voilà en tout cas merci Kosmoli arrivant denin beaucoup mosola na gel show si photo loba to be taper moi la lisolango parce que il y a d'autres personnes pour une émission moto salano ba combien un message mais comment Kosmoli rose arabu il y a Kosmoli ba yibige Kosmoli ndo vivre na Rochenkando excusez gel show pas ndo vivre na Rochenkando maintenant qui camarade wana ezala jemo bo salara na bino ngo to bolinga ka bo pouvoir batukeno bo sakane esprit na te to sakane te siko ba confondre tenga so na zande mosi ya Rochenkando te na zala de petit na ya kati bon c'est vrai moi ce n'est pas comme on ni fio za bien na mbali na a osa ele pezua eza normal eza logique donc il faut empêcher yete na ko pexete mais après tant ay ko apporte go sa zara nei moi ce n'était ngamo na no bete machi papa on debandoza la trop ko tourne benga je suis avec Kosmoli on benga je suis avec Kosmoli azam muta azam moi c'est peut-être quelque part bando ça les bien mais après tant ay ko comprendre amoni ke c'est que mobile na nganda za mobile mabando sanga ba jasima mabe ay ko comprendre to solo la ka to mela il suffit ko mela to mela il suffit ya to tambola kane il suffit ngana ke otale pa na ye na ma campagne na kenda il suffit pa yo tala pa na ngana jebe to kenda ko bima ensemble to tambola to bimi to ke to li to ke pe ba boîte to kabwani voilà j'ai une chose avec moi si il y a Rochenkando te tamba kabwani oui wa tamba kabwani eloni sara ka tamba kabonde bosola wana mitso wana tamba zala ka bondo sola te tanga zala ka to anda na biso pe ko solola na biso to anda na biso pe ko solola la biso ya normal mais moninga muto so wana mutu omona ka moi time emso po zo kanisa po ya no pe mabete ko kansela mutu so tant so ya bando kanisa yango te zaki par rapport tanga yo comprendre no be bana ndeko na ngate suka po na raisonnement nanga c'est pas la peine ndesko to monso la su kitoko makasi kolia komela kotambola wapi dona pesi so na shomo sa pembe yo kama poil partout donc to sola kitoko to lia na rato ndo tala na tina banda ko sifa conseil ngape na poème na poser ke tala buena boye pa pesi nga conseil sifi pe joali so na poème grosse tala buena pesa ye pe conseil makasi te pour Suisse aglo langi motema po kala te ba pena piri pena za inde joali show te ntango baza ba pipe na ebite po ya za ka pi abatu nyonso après umela na batu te defone ka yangwana so yo lobi lelo ya za ka pi joali show avant Joël chose agina banane donc c'est-à-dire que ya yeba ofana na baninga malamu te so senti etam suka na minute comme se retrouver na bana mususu kutu babota melelo poni a baby si relation nyonso na baninga zaka na bango parce qu'on est tinga Kosmoli na zana nani mabe na zana nani bien donc tout le monde même moral ti lelo même moral relation na ba ministère congolais monsieur Zarandene relation na ba ministère congolaise nyo se zaka très bien Kosmoli na raya ba musicien na appelé ke ba musicien na pe tanti na ba musicien na pe mama le ke ba musicien mingi pe zaka so makile tout ani mais plus mingi na zaka na tous les artistes et musiciens très bien tout tellement na zaka nango attaché tel mais na ba relation na ba musicien sont très bien BCBG pour cela na ba musicien tout kan na JB très bien
na sola ni na kanga ba photo na publier na ba Facebook na tsati na ba profil na mutu to ayebi très bien na sola na papa chéri bina dam bu papa bongo via bongo no zane point to wela nini relation non lelo na dadimola te azaika PV relation loko kutu te eloko kutu te po ndinga mabetenga ngolingana ni mola te na ba vitesse auto bona on ngolingete j'espère botala ki na la bouche ndé ba publier ki donc déjà soki mobala bongo azada na mwasi alingi mwasi moko be mwasi so salela ye bonga opiangani tozala ba to tirala kozala te ka yonga lo bakozala ka bien na batu koseka yo yebinga na so na ngo no tota mwana batu olia to mela to seki vous comprenez donc tala déjà ye mono mwasi ki uti poto ya bali mwasi te mwasi ya bali siko nga zuka opiangani mwasi zo sombela bia kuteke bo totala biso nyo na ba usha kute na poso ba kute na poso ba kute na poso ye mta sala ma bimi engrais pa na bon siko nga kutu fi pauvre na so luka ndebo ba pesa nga no pieni aroza mbali nanga te pesa mbali nanga te pina calculer ite na via mbali nanga peut-être te na kangi sete ya peut-être ba baise na ba nini ermo de fois biso na internet em suto luka ko créer ngo mais na domaine na mobile azate aroza jamais mbali nanga azate na ngo ba baise de to créer ka so atikali mobile ye moko zo ite oh yeah za responsable te ozwa boko na ngande no ko futela nganda ko lesa ngo mesa ngo la tanga puis na za fille mère otangisa mwana ngatanga na privé na école chia na Georges Simenon ko tangisa yi okokate puis to rozani mo sambalite jamais Kosmoulier maman il y a combien d'enfants? Maman il y a un seul enfant baba un garçon hein autant comme papa te tino na balinde te mwana nga kutu na botaka avant kutu musalo mwana nga lelo daya mulaja aza siko na 9 ans aza siko na 9 ans nga na bandi awa presse na 6 ans te gosse mule na na balite mais rien n'empêche na rosa la peine na petite amie parce que na balite maman na nga zali papa na nga zali famille na nga bazanga na za mwana ntuka ya famille ya 14 personnes c'est-à-dire que à mon âge je pense pas que Noriko chérie Margena nous n'a balidé mais je pense pas que Norozanga mobali donc c'est un peu ça mais grosso modo jusqu'à présent je suis célibataire donc voilà c'est un peu ça oh non mon artiste c'est tellement bien à mon âge, toi tu penses que na rozanga petite amie marqué dans la balide pour moi internet et bon banaté mon colo gros sur bala tout le monde pour filmer ba site belé ba publier pour tout bon banaté mais jusqu'à présent grosse moli na célibataire na libre na fouté la repas na ngai na vie privée na nga mais du moins na célibataire na fouté la kananda kuna ngai ya ngamoko na balaté naza célibataire mais rien n'empêche ya nazanga quand même proposant petite amie de arozanga te ata awate ata na poto arozanga te bien na kinde ba excuser na ndenga mabete po do mo benga ngo complexe ndenga mabete na ki complexe pété mais na ishaza bien na rana nde na mobilité na eka na poto ya moko ba ye abeti mo tour azongi na ye mais na kishasa zarate yanga pena za libanda mboka akane libanda mboka oye na beti tu mesuka na wefa zonga na ena ndaku na baona poto tous un peu internet gosse molé ma camarade mo kindele il y a des jours mso ba tila mto poison internet ça kufi ka pona succès au moins on kinende nini internet na biso eko moke mabe bakomi kokangisana kofingana kosimbana na nzoto ba concurrence et to longwa bena na ba concurrence loyale c'est-à-dire que to koti bena na ba concurrence ba vie privée to komi tina ba kofinga ba insalita ba mama baninga tango ba mama na ba botaka biso to zalaka to yebi mama muninga tendenga kenda ko sokola oyebi te mais okomi tina niveau ya ko ingir mama muninga bongo c'est déplorable donc niveau mama eko moke nga bana ngo mosenga nzambe na bala pena na 2018 na tika musala au bon niveau comment kendela mabe grosso modo le comment on basi que internet les sauté na ko bingo pe bo mono za na application mo bi enregistrement so tali za mingi na téléphone ka ba internet c'est créé zaté mingi pe bana basi since capable na gel show mbutu uta ko sama likolo lo ko na ba bingo mninga enregistrer et on y comment ça les arabes moi ce qu'on est bien na désolé pour Dieu me t'en parler na rana tanga na temuninga so bengi se via to fingana
nga na ko enregistrer te mais ce qui yo enregistrer nga ça langage ke yo nga sans fautiste makambo na tala kanga te nga so na sisi musala nga na zongi na ndako nga na yo sa ma vie privée na nga o etali ngai po musala o to mo ke na internet e bébé internet e poli donc nga pena na mo singa nzambe ko 2018 so na matina ngai potote na bala na tika musala po niveau internet e baby kala te sasa na biso bo baye biso na internet ba bayaka ba théâtre kabu ba baye ba théâtre ba tu ba okinde na pote ba bayaka liboso ba baye ba théâtre ba longo na ba théâtre ba yeko baye ba musicien lelo ba artiste musicien na biso ba gende so na Europe te lelo musique na biso ekomi ko chiter comme kita vers la fin ya rokufa et lelo na biso lisusu ba journaliste to komi lisusu kaka biso moko ko bebisa musala na biso ko bebisa mais il suffit que na vie privée ba ninga ko kende ko italango na devant la télé comme ça c'est déplorable yango nga pena no singa na ndeme 2018 so ndamba ko kiselinga ka ba posa motema na o no singa en tout cas natiki voilà vrai il faut que ba fille internet bazo panza mabala ya batu ya poto oui vrai oui banani ba rose apena ba liste ngo te bazé belé c'est pas la peine en temps à combo mais du moins et belé conseil il faut pesa bon nga na opesa bango comme conseil te parce que na utene ko kuta na mutu mo be pas na pota pesa nga conseil alobi mo boye ceux qui sont linga ba fina kin c'est pas pour rien on tuni pourquoi abi niveau ya stress au deux fois basi na biso ba Europe ba pesa biso au monde moi si penda obala e bobotani amso da kana kishasa obingisa e Europe tant akomia ayeko kuta ba loi ya Europe parce que Europe elo aliboso za mwana ndaza na avantage et puis moi mobala za troisième c'est dire que obala yo memi pe na poto bokomi na poto pe bozana bana mais après bo soigni pe boye azubila mala yo abwaki yango na fenêtre okomi fazer yango yango boye comme sikoyo kozongisa bango c'est-à-dire que ndeto benga ke na coutume de comme zongisa bango bazonga mingi na kid plus mingi siko bazokuta na mingi na biso ka ba fiango ya internet siko ya fiango pe internet na malamu baza na ya mabe baza to sangisaka ko mo siko conseil nyo pesa bando na biso mibali yango ba kuna na poto balinga kaka ba fille bango kuna to balinga wa kisasa te eloko wana eza un peu drôle au moins mutu so na poto makaka na eka mutakina donc domaine ya bolingo te loka bolingo na ngona conseil na opesa mutu te po mutu so ko dans poto mais niveau linga mo sakine sa kufa appela kwa si te na poto donc ayaka na eka ka pa mo sina kin ba fandi sisa la zongi na yeki asali ba faire na zumbongo na ye aye lisusu donc on a domaine penda bolingo tellement mutabima professionnel te mutabima champion ou championne te to tata banaka na bolingo nous on a ba jaloux belé oui si ayebi to moni lo moto salama so bezaki montage to éviter neteloni lo moto salama e panza na ba photo wana te eza grosse molite eza ka ba jaloux kaka bali ba déstabiliser grosse molite mais na pamboli ba jaloux na nga na benga bango mingi chimbushi na benga bango chimbushi bato baza besoin ba déstabiliser muninga o aza na réputation malamu aza aimé na trouvé na nga normal ni chaud ni froid donc naza même moral à l'aise oui et là on est ça là mutu qui mtema mabe ni vona webi ke e sambusa via mutu kimutema mabe zanga na monika sasa yeta msusa sa opela mutu nyonso otanga komba sasa na munoko na ye liboso na nga pe motema na ngeza na kimia te gloire à Dieu ponga batu tu batanga kombo na nga na ndenga malamu ba féliciter nga ba kumisa nga parce que ça la ka ba ninga na ngande pasteur mat ba kumisa nga ba féliciter nga oh grosse moli tu travailles bien continuer ka bongo zala bongo ko changer te o ya na ko finga te o ya o créer ba bese bo na bo yangu ya encourage nga na zala kan ndenge na zali voilà. Merci beaucoup Grosse Molly, tombe vraiment dans ce qu'on a fait quand on a juste on a des questions à tourner. Grosse Molly depuis internet, c'est là on est salama mabe. Oh sauf ani obara nzambe na ngalo na internet c'est agresso. Eloko salama ya mabe. Eloko ekoma na musala o dérangeant penaka. Te biso eloko e dérangeant ka de faut bien inviter inviter bo fixer pendant rendez-vous sokoli pour l'autre bimi au té moral no ke no ke ndo tourner na intel mais après tant soko mo bien inviter ngo boya o yamba o lisute ka yango nde sala biso moi passe. Mission na biso liba quoi. Ba mission to bito lo ba mission to ko ba mission ba zebele o ba blessé pe non seulement nga ba o blessé pe ba peut-être ba journaliste presque nyonso écoute et soir nango tous les journalistes so nga na lobika nga seke na ko so moi pe muninga mususu
mosusu des fois pe biso na biso tant mosusu yo na ndimo ya manga po na yebi koza yanga meza pe na batebele ba benga nga mena okende te me na keke pe ba bani andima ki mendeni na nga komo boya ko yamba pe mosusu ayininga dale pa madame so ayebi mangam na osala te mosusu ayebi mangam na ngote osomona. Merci beaucoup Kosmoli, trompe vraiment na suka to ki masemengonga message clair na batno tout balinga rayo et puis ba dédicace pour to kabwana. Message clair nanga eza merci na ba téléspectateurs o nyoso bazwakata ya kotala grosse moulé nazaka toujours moi na musala et puis nazaka toujours na sama kola papa nanga je suis di pumba musala yo sama na nanga mutu moi coup de pouce quelque part ya nango mabete mais na toujours na Congo France et pas boss nanga je suis di pumba bolinga ngaka nde bo message ko linga ba remarque na bino pe yango ezo sala nga bien lokwa boyebinga na ka boye nazaka ape boye bolinga nga ba dédicace nga na pesi na maman nanga oh vraiment bota grosse moulé maman Maringandu na pesi maman leki nanga maman Caro te benga mingi po biso to aba lube alamba pondo alembate na pesi mbote na pesi pe moi na ngai